Bonjour, bonsoir, Balandi. Nyonso des shows Denar TV. Merci Nabao Balandi des shows Denar TV. Soko Tangamba Liboso, n'hésitez pas. S'abonner sur notre chaîne des shows Denar TV Hotel à la réalité. Tu es na sujet moko ya pasi mingi. Maman na biso abenga na des shows Denar TV. Maman lobi des shows Denar TV. Mibali bandoki. Pona nini mibali bandoki. Zala branché na pesa au détail. Maman na biso abenga na des shows Denar TV. Maman lobi des shows nga pe na ina problème nanga na lingi olobelango. Ba mama ba yo kape bandeko ba pesa conseil na yeba nini na okiko sala. Pe mobali nanga soka kozala mobali ya mutema malamu. Tanto na sima ya ba conseil. Akoki kozonga sima po ya koboko la bana. Quel est le problème? Toke na détail. Maman benga lobi ya zalaki na Belgique. Abandai ko vivre na Belgique. Mobali na ye azalaki na France. Balingana kina mobali na ye, mobali alandaki ye na Belgique, basalaki libala na bango. Basisi ko sala libala na bango, bayokanaki mwasi aya pa mobali na France. Mwasi na Belgique azali na mukanda, mobali na France pa azali na mukanda. Bayokani entre bango mibale, basakorde baya ko vivre na France, mama longo na Belgique aye na France. Koya na France baboti mwana liboso na mobali na ye, nzoka mobali mama na Tintin. Mobali suka na Tintin, mais mama lobi boye ayeba kite ke mobali wana aza na ba comportement wana po mobali oyo aza frère. Mobali na ye aza frère na église. Mama lobi boye, mobali na ye soka azo sambela na église. Tu peux pas croire. Soki papa azo sambela na église na ba ban ezo ningana. Actuellement, ndenge toza na virus à corona. Soki mobali ne asambeleli muto na corona, arobika. Maman zaki na confiance à mobali par rapport ya vie spirituelle au mobali ya bandai komema. Nzoka ba vie wana nyonso ezalaka lokuta. Nzoka ba vie wana basala yango kaka na miso ya bato eza ba jaquette balataka, mais na kati na bango bazalaka bankoi. Balataka ka ba poswa même soi-disant frère, soi-disant qui, mais na kati bazalaka bankoi bazalaka ba memete. Maman e koyeba ke mobali na azalaka nkoi na sima ya batan. Quel est le problème? Toujours en détail. Maman lobi baboti na mwana liboso, makambezo kende kita. Baye na France, mobali ba comportement difficile, très difficile. Ba vandinda kumoko, mobali basi nde basi na église, frère azana basi. Voir même mobile na ina ba sœur ya église a yebisaka bango ke ngana za na mwasi te, frère azo wanga na mwasi na ina ndako. Alobi ngana za na mwasi te na balate. Azo promettre ba sœur libala na kubala yo ngana balate na za na mwasi te. Ba sœur soki batuni pasteur alobi frère wana ndenga za ka wana abala. Donc bolanda biloko alobaka te, mais soki batuni frère alobi abala te. Baye ko vanda na mama babande ko fouter la chambre na niveau ya Paris, bazo fouter la chambre. Ba fouter la chambre ba vivra na mwasi. À un moment donné, mobile lobi ke non ndenge zawa nazo bengisa mwana nanga na tika na Kinshasa na cousine nanga. Baya awa na poto baya ko rejoindre biso. Mwasi alobi boye. Yo ko bengisa mwana na Kinshasa na cousine na yo. Kaka na studio o tozo fouter la ndeto ko ya ko vanda biso nyonso. Mobile lobi eza na problème te nga monde na koluka ba solution. Bref. Aye ko bengisa cousine na ye o abande koluka bengisa na Kinshasa na mwana na ndenga lobaki. Or cousine wana o ya bande koluka bengisa na Kinshasa zaki cousine na ye te azalaki mwasi na ye. Bata poto bazana makambo ebele, mibali ya poto bazana makambo ebele ya. Mboko komate mapate kweya. Avant que abengisa mwasi na ye, mwasi abandai komona ke mobali asolaka mingi na Kinshasa, mais anda oyeba te asolaka na nani. Bon, muko mususu ka ndenge ezalaka atikaki telefone ne na se, mwasi azwi telefone akoti na telefone na mobali na Facebook, koma bobengaka, na Messenger. Abandi kotala ba conversation ya mobali amoni message moko ekoti ya un pasteur abanda osola na mobali. Apesi ye bonjour, mama pe azongisi bonjour. Muto abandai ko komela mama, c'est à partir de Kinshasa un pasteur mayeba ite ke oazo sola na eza mwasi. Aebika ki azo sola na kolo téléphone, mama pe asali samblaka net ndenge ezalaka. Bonjour. Atuni na yoka ki mwasi no aye na église awa lobi ke non visa na ye bimi bientôt azo ya kuna bokozala na ye na France. Mama atangi message a surtout ki mwasi na ye azo uta Kinshasa azui visa, azui na France.
Par rapport à quoi? Moi, si azongisi na message. Ah, moi si nanga. Azongisi li pasteur na Kinshasa. Moi si nanga. Pasteur alobi oui, mais moi si non, yonde ndeko ya tel. Po yaya ya mobile na ye asambelaka na église a pasteur wana. Pasteur azongisi message abi mais yonde ndeko ya tel, yonde leki ya tel. Maman azongisi oui, eza ngai. Du fait que maman si a compris que non, il y a déjà un ça ne va pas. Atali ba conversation ndenge ezali, amoni na ndenge pasteur azongisi a comprendre déjà qu'il y a un ça ne va pas par rapport ya makamyo son ndenge pa bandai koyoka. Donc c'est vrai. Moi ça répondait qui sous pasteur tatiki téléphone. Tant moi ça comprendre événement on a mobile a commis compliqué. Mobile à comprendre que moi c'est ebi que yazo bengsa moi si msuna Kinshasa. Mobile a kiminda c'est-à-dire mobile a tikinda ko babandai ko futela. Abimi na ndako wana ake ko futela ndako na ye côté mususu asundoli mwasi na mwana. Par contre tant atiki mwasi abotsaki liboso mwana mibale, mwasi ayeko koma na zemi na mwana msusu na maboko. Asundoli ye na ndako wana atiki ndako wana afuta esu ndako te. Mwasi babimisi ye na ndako ebi réalité apoto so bo futa ndako te bandako afutela na tima bato ba colocataire. Babengani mwasi pe na ndako wana mobali ake ko futela koto mususu asundoli mwasi na ye na mwana na zemi. Tala ezana bato baza mitema mabe na poto. Ezana bana mibali bazo bebisa ba vie ya ba mama na poto. Ezana mibali bazo bebisa ba vie ya ba jeune fille na poto. Non. Non, o pendeza ki mutema mabe pe kindoki. Ozo sundula mwasi na mwana na zemi. Papo ya sundoli mwasi. Mwasi akomi bilala na poto. Mwasi akomi lala na ba 115. Ba 115 mbamsu yo kango bien te tantôt za na France te okoye ba te 115 années, c'est-à-dire mwasi bakomi ko lalisa bilalisa lalisa. Lelo bazio ba ko laliso awa, lobi ba ko laliso kuna, koto ba bengi ba binda ko ezate, ba bizela. Donc c'est-à-dire mwasi akoti vie ya passe mena poto. Yoka na fungoli parenthèse moko rapidement pour bande kwa Kinshasa pe ba comprendre. Oyebi bande na biso na Kinshasa bakansaka nde tozala na poto abiso tout toza bien. Bakansaka nde toza na poto abiso tout tozwa. Non yaya. Oui okoza na poto toliaka fufu to melaka mwa miliki d'accord, mais yango te toyela kolia te toyela miliki te. Toyaka na poto pona ba ambition ya minene et non plus pona kolia fufu na komela miliki. C'est-à-dire na poto bandeko na biso bozaka na Afrique boyeba ke na poto ba difficulté zali. Des fois poto stabiliser vite zo moi élan ya vie to mona rapé mingai na ba départ. Voire même seulement comment dirais-je même pas seulement au départ mais au comment que muta oumeli na poto 10 ans 15 ans 20 ans même 30 ans il y a pas la stabilité. Les gens souffrent aussi en Europe. Kangi parenthèse na lingai bandeko mususu pe ba comprendre que na poto pe pas ces ali. Mama komo lala bilala la na ba 115 lelo balalisi ya walobi kuna na mwana na maboko na zemi. Bref mama ye kobota akomi na bana mibale. Kaka ndenga bande ko lala bilala la mukanda na ye lokwa azaki muta Belgique mukanda na ye ekomi na suka. Azonga ki Belgique pour que nous renouveler mukanda. Ba yebisi lokwa papa na yo aza Belge et sengelo zo déjà nationalité par rapport ya temps aussi okomi nango na mboka na biso. Par rapport à âge, na ba responsabilité, fallait topé sur nationalité belge. Bah c'est ici maman 5 mois après ba PC mukandane belge, maman zongi na France. Du fait qu'a comment qui belge, maman luki musala maman abando sala musala, maman zu moi stabilité à vie na ndinga bande ko débrouiller moko. Papa oya sundola ki maman na bana mibale, abandi ko landa maman na ba hôtel esika maman bande ko vanda. Abandi ko soa mama kaka na ba hotel wana ndenge mama azovanda na hotel abandi ko soa mwasi na ye. Webi mo be ba masolo musu ezoya ezopesa mawa. Basi bozo mona ba problème ebele o ezopesa pasi na ba masolo neti ya boye. Osundoli penda mwasi. Mwasi akomolala na 115 bilala lala. Otike na bana mibale. Ba pesi mama hotel, ba pesi moi place moko stable na hotel. Que vanda a loko za na bana mibale vanda wana oluka vi na yo na bana na yo garçon oyo papa oyo continue kolanda mwasi na hotel mama lobi boye azalaki na posa ba vanda na mobali na ye po babotaki déjà bana mibale babokola bana azobondela mobali ke zonga yakato vanda zonga yakato bokola bana so ekaka ya kosie akei aya kosie akei
Papa landi mwasi na ye na hotel kota banda kovanda. Kubulaka. Zemi. Na hotel. Troisième zemi ekoti. Ça veut dire troisième enfant à koti. Maman na hotel. Papa kaka lokuta na lokuta. Soka oki mama zui mwa mbongo boye abi pesanga mbongo 300, pesanga mbongo 500. Soka oki mwa mama na mbongo boye defisanga mbongo. Mama lobi boye. Soka déficit mbongo par exemple la déficit qui est dernier temps 500 €. Alobi na maman na ozong selo 500 € les 15. Soka komi les 15 a bloqué na téléphone, a bloqué na WhatsApp, a bloqué na Facebook, a bloqué partout. Ba mona na te okozwaye pe disusu te. Soki maman utiliser ba téléphone à batu mususu pour bengela ye. Soka comprendre ga mungongo na ye a raccrocher. Soka comprendre ga mungongo mwasi na ye a pesi fille à répondre. Idiosi aya tala niveau mibali bazonyo ko la basi na poto. Bref, maman ake ko lukanda ko lokwa akoma déjà ko sala komi na possibilité ko za na ndako. Na zemi na bana mibale, maman ake lukanda ko. Mobalo na tanga oki ke mwasi ake ko lukanda ko alandi embango. Tianga pe na kati ya dossier ndako. Mwasi na mawawana atali ke oui, mobali onazane déjà bana. Cho ezala kite. Akoti mobali na dossier ndako. Ndako pe bimarate bimi papa ye kotala ndako. Mama lobi ndako yango yo tozwi. Yaka to vanda to bokola bana. Jour ayaki kotala ndako ba solo lika ndenga pesa mukongo libela papa akima akenda. Azoyebisa mwasi na so lingi na zongela yo pesa kanga mbongo. Mais webi bato bazo escroquer basi na poto na degré moko. Donc mwana bato botisi enanu bana azo souffrir maman bina bambongo mike nazozwa ti ba 300 ba 500 ya kopesa mobali po mobali azongela nga kaka ba 300 ba 500 nazo pesa mobali po mobali azonga na ndako mais mobali alingi ozonga na ndako te mobali alingi kozonga na ndako te mobali abiso olinga na zongelo pesa kanga mbongo mama abi me mbongo ngo na ndo peso combien pe nazwaka combien pona bando pesa ko mbongo à chaque fois mais au moins abande ko pesa ba mbongo ba 300 ba 500 des fois même azo défi na ba mbongo soka défi mbongo akei akangi téléphone akoyamba te. Chose grave. Mais maman lobi okondimate c'est un frère à l'église. C'est un serviteur. Soka zo sambela ba banzo ningana. Soka zo sambelo zo sentir penda que oui ma belle zo ningana. Mais soka ye nanda kwa bando tongola masanga bia tikanga na mela. Toana mokili tikana na zwa mupepe soki na kufi na sa ma belle na kende ko pe makune ko zala kaka repos frère. Maman lobi soka zo sambela mira église ezo ningana. Mais makambo ya zo sala ezo correspondre te na ndenge azalaka. Chose grave. Bana misato. Asundoliye. Bref, na kangi point wana. Mwasi o azalaki na Kinshasa lobaki azo bengisa cousine na ye na mwana. Abengisi bango baye. Mwasi wana akomi na poto awa. Basali na ye ba démarche. Bakomo vande sika moko na mwana mwasi wana. Bake na mwana mwasi wana na CAF enregistré partout ba pesi mwana mwasi wana mukanda ya 10 ans. Papa oyo asali faux document na kombo mwasi na ye o baboti ne bana misato. Ake kotisa na CAF. Akomi na kombo mama kenonga madame tel naza sous na France te na tiki bana nga pa mobile nanga tous les deux bana en fait tous les trois bana na tiki ba na charge à mobile na ngai na lingi ke charge à bana nga misato kende pa papa na bango ponga naza sous na France te. Akomi mukanda lokola mwasi mutasali de charge ake kotsa na CAF mbongo ya bana o bande ko futa mama pona bana misato komi kende pa papa o bazolia na mwasi na ye o utaki Kinshasa pona nini kozala na mutema ya boyi pona nini kozala na mutema ya munene boyi la cupidité pona nini cupidité ya boyi olingi nyonso ezala ya yo mwasi ya yo bozane bana oke kosala ba force déclaration au kotsi na CAF mbongo abana ekomi kokende pa papa o bazolia na mwasi ya utaki Kinshasa pona nini kozala na mutema ya munene boyi la cupidité. Hein? Maman a regretté, maman lobi nazo yoka pasi na bana misato. Mais à tel point tant maman qui comprendre de batu ba yebisi kende ko sala ba déclaration na CAF ou bien yebisa ye akende ko sala ou pas yo moko kende. Soki ya sali angote yo kende yebisa bango ke mukanda wana ekota ke eza ya faux eza ya lokuta. Sinon pana bana na misato boti ba ko reconnaître yo te na France.
parce que ba o reconnaître que yo si okenda ozonga Belgique tandis que ozawa na bana mukanda wana yo muto sala kite mobali mutasali fausse déclaration faux document ke kotsa na CAF kendo sala déclaration que za yo te muto komaki mukanda tango yebisi mobali bongo mobali abangi azongi na CAF balongoli nani déclaration wana mbongo abana ezongi pa mama chose grave moi si oya bengisaki na Kinshasa moi si pas combien na poto à comprendre que mobali a ça botisi moi si a na poto bana misato a ko comprendre bango en charge te bongo soka botisi nga o na uti Kinshasa bana a ko sala nga la même chose à sali muninga moi si oya bengisaki na Kinshasa kimi moi si a bengisaki na Kinshasa kimi moi si oya uta Kinshasa pe azu mobali mususu abali tala côté marambezo kende tala ndenge bato bazo tromper na kati ya mabala tala ndenge mibali bazo tromper basi na kati ya bandako eza bien te mama zo regretter mama zo lela mama aza na posa mobali azonga babokola bana misato mama lobi bana misato atikelinga bana misato na France mama zo yungana na bana misato papa oya botie bana misato olongoli muninga na Belgique oye na ye na France obotisi mwana liboso mwana mibale voire même maman na hôtel oke kolande ti na hôtel opesi lisusu zemi troisième enfant okimi osundoli muninga na bana à quoi sert yaya est-ce que koto zo kende est-ce que nzele ezali pourquoi biso na poto mibale ya poto to linka basi na ba intérêt pourquoi mibale ya poto to linka ba intérêt alobi boy mama atuna ya alobi mais soki oyeba ikozaki na mwasi na Kinshasa bongo nga obala inga pona nini abino na balaki opona monaki voyage à mwasi na nga na Kinshasa et bandai ko traîner yango na balaki en entendant yaya vie ya muninga o memango en entendant vie ya mutu o chango en entendant vie en entendant oboti muninga bana misato et puis yo papa ya bana misato okimi otiki bana misato c'est regrettable yaya toyo kama wana ba vie ya baninga toyo kama wana vie ya bana baninga ce n'est pas comme ça Bible pe lobi oyo lingi basala yo te ko sala muninga te. Voilà. Bible suka yango moke lobi tout se paye ici-bas. Voilà. Bible suka yango moke lobi qui tue par l'épée mourra par l'épée. Rien que la vérité. C'est-à-dire papa soki okota l'émission kolo likambo yeba likambo na ye. Totangi kombo mutu te mais kolo likambo tanga avanda kayoki ayeba ke likambo ezo concerner nga. Yaya tala sima zonga moto. Bino bo négliger bana mais za na batu musu ba okelala na ba église li premier au 30 li bumunase tolo nase bazobe la nzambe bazwa bana ata litanga zemi na libumu ekota te banda ko be la nzambe ba ane na ba ane litanga zemi ekota te ba mususu abelela nzambe banda yi ko be la nzambe na bu jeunesse tina ndenge akomi pakalelo abota te ba mususu abelela nzambe banda na bu jeunesse na ye tina ndenge bakunda ya kota mabele amona mwana te abota te abimana mibali ya ndenge na ndenge amela bakisi ya ndenge na ndenge ti bakunda ye na mabele abota te yaya yo nzambe apesi yo bana misato okimi bango tala sima zonga moto vi ya lobi esimbami na maboko ya nzambe oyebi te nini ezela o liboso na nyonso tosala na mokili yaya o ezela biso liboso mutayeba yango azate so koluko détruire ba vie ya baninga yaya yo pe ba o détruire yango yango na pesi yo tous les trois paroles bibliques qui tue par l'épée mourra par l'épée tout se paye ici-bas oh lingi basala yo te ko sala muninga te clair et net c'est ça la Bible c'est ça la parole l'amour du prochain eza wapi maman a regretté maman lobi des choses de Denar TV les cas na émission tantôt akoki koyoka na nzela ba émission akoki kozonga muntu parce que batu ba comme na besoin ba conseil na nzela ba émission na nzela ba réseaux sociaux ezo dépendre ndenge yo yeli likambu na yo soko yeli na ngona ndenga désordre toke na ngona désordre so ye na ngona ndenga conseil ya koluka conseil to koya na ngo to senga conseil kolo likambu ayebaka likambu na ye yango to sala émission oyo kolo likambu ayebi likambu na ye ndenge na lobi boy soko za kolo likambu ebi ke likambu e concerné yo tala sima zonga moto bana na yo baza makila na yo yaya basi nyonso na mokili baza ndenge moko ba oyo zolanda bango pe bazaka abasi oyo bengisaki na Kinshasa akomi awa kimi akebala koto mususu échec
Mais nous sommes ezaka nzambe tantôt azo lakisa OK côté yo zo tika nde ya yo. Côté zo kendo pona ya yo te. Clair et net. Dieu parle d'une manière à une autre. Yo pona ki oya Kinshasa, mais nzamba lakisi OK yo zo pona na bumutu. Oya yonde o yo zo kima. Eza pasi ozo kima charge oya vie na yo, ozo kima bana na yo pour kende ko tonga côté mususu. Tandis que si o tonga ki quelque part, comment okobala mwasi en entendant obotsa ebana misatu? Non. Bible peut lobi rien ne se fait au hasard sans que kolo azala kolo nango. Rien ne se fait au hasard sans que nzamba azala kolo na yango, c'est ça. Yaya tala sima zonga moto. Vie ekendara une seule fois profiter. Basinyo sona mokili bazandenge moko. Oki yoka na fungoli parenthèse moko rapidement toke na oshite. Na kamwaka ya komona papa bana oyo boti makila na otali pe ane elongi boye nga papa na ye okimi. Otali pe amona na elongi boye ke o mwana nga okimi. Vous avez des cœurs des hommes ou bien vous avez un cœur à banyama. Vous avez un cœur de l'homme ou vous avez un cœur d'animal. Otali pe amwana na elongi boye mwana oyanga okimi. Ozako sanfute ozo kipepe lo côté. Okeno quelque part olanda basi mususu. Bana no misat. Otali bango penda bobi ke obana nga okei na yo. Tu as un cœur d'un homme ou un cœur d'un animal? C'est juste une question. Et ça li mawa pasi na soni kolo likambo ebi likambo na ye. Lo ni to ngitolo banakati ya. Tala sima zonga mutu. Ba age ezo kende vie ezo kende. Kote okei to tuni boye est-ce que nzela ezali? Côté yo okei est-ce que avenir ezali? Point d'interrogation. Moi c'est azole la bana misat akokoboko la bangote. Baninga bazoyebisa ye ma copine luka mobile mususu luka banzela mususu mama lobi ba vie wana asala te akokate. Comment bolinga bo komisa basi mususu na ba vie ya kindumba tandis que bakola na kindumba te juste pour na ba choc d'amour ba choc ya ba accident ya boy. Ça fait pas bien. C'est regrettable. Maman na biso abenga façon zolobelela. Na bana misatu na poto azo baluka mais tandis que tata na bango azawa. Et puis chose grave, okenda à côté le mana église. Ozo loba, ozo prier. Ba mire ezo ningana, ozo prier, ba ban ezo bouger. Or, olati kazaka ya meme ozankoi. Ya nzamba akosanza bino. Comment dirais-je? Nzamba akosanza bino. Nzamba akosanza bino, mon frère. Ce n'est pas bien. Et ça li bien te, et ça li souci makasi. Kolo likambu na bandeli ya koloba kolo problème, aibi problème na ye. Mon frère zonga sima. Vie ya mutu ezalaka na brillante. Vie ya mutu basala yango en entendante. Bano boti bazaya yo, zonga sima. Maman zozela yo, bo réconcilier et ko sala bien. To sengi conseil, bato conseil ba sage. Bo pesa biso conseil na sima ya émission o conseil na yo. Tikela biso commentaire na se kolo likambu. Akotanga mbamsu conseil oyo ko tika na commentaire akotanga. Et kotiye ezongisi esprit na ye pe azongi na sima atali libota na ye atali ba na ye misato. Et ko sala bien. Soko talinga leomba liboso, n'hésitez pas. S'abonner sur notre chaîne Desho Denar TV au Talakaba Réalité. Benga Desho Denar TV, numéro nanga ngoana, gravé na WhatsApp, benga nga pesa basija bientôt le belango, et que ça la bien. Et zala ki yabino humble serviteur. L'homme de bonne foi, zala bronché, ba émission Zakoya. Ciao.